Nkembo tumona kuna mbanza mpa o nkembo uzetele Nkembo tumona kuna mbanza mpa o nkembo uzetele Nkembo nkembo tata Simo uzetele Nkembo nkembo tata Simo uzetele Nkembo nkembo tata Simo uzetele. Nkembo tata Simo uzetele Nkembo nkembo tata Simo uzetele Nkembo nkembo tata Simo uzetele. Nkembo nkembo tata Simo uzetele Nkembo nkembo tata Simo uzetele Nkembo nkembo tata Simo uzetele Nkembo tata Simo uzetele Nkembo tata Simo uzetele Nkembo tata Simo uzetele Nkembo tata Simo uzetele. Na nkombo ya Tata, ya Mwana mpe Tata Molimo Santu, tosengi limemia na banza biso nyonso toyebi yango ete programme na biso ya journée ezali nano bombe. Nde na ntina wana tokolanda libondeli epai ya ye mei Tata Molimo Santu. Nsima ya libondeli ya Tata Molimo Santu nde tobandi ba depot de fleurs. Segeto tukulombele sambo. Mokolo ya lelo eyebani. Mabondeli ezalaki na ntongo, sika toye kotika ba fleur. Eza boye? Eh? Soki tosilisi topanzani tokei ye. Oyo aza na fleur atia na ye. Biso ndenge toye awa tokumisi Tata Nzambe na mosala oyo ye asalaki na mokili. Ye moko abengaki ngai, alobi nakozala susu na bino te. Esalaki biso pasi, mais Nzambe soki alobi alobi. Eza bongo eh? Tobondela. Na kombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Mbuta nde alongwaki lelo. Eza mokolo ya kokanisa. Eza mokolo ya mabondeli. Tongo nyonso programme tozalaki na yango kokanisa Mbuta, ye mpe akoma molobeli na biso epai batata bazali. Yango wana tomoni ke pokwa lelo toye mpo totia ba fleur alliance batika biso te, biso mpe tokotika bango te. Mosala ya Tata Nzambe etambola mokili mobimba. Tata Nzambe soki asepeli biso tozwi mapamboli ndenge batikelaki biso. Meme Papa Jose ntango alandi eza mokolo moko kaka na ya Papa Jose na ya Mbuta mpona tokomi awa tokotia ya Mbuta oyo mpe ya meme ya Papa Jose ya kotia yango. Tosengi mapamboli tokende nango na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen. Na nkombo ya Tata, ya Mwana mpe Tata Molimo Santu, biso nyonso tolandaki maloba ya Nzambe na biso, tokoki kolekisa yango boye te. Bika tokubikeno moko totonda ndinga ya Tata Mwanda Velela mozola kwa se ye mwana ye Tata Mwanda Velela monkumbwa se ye mwana Tata Mwanda Velela Banza tokobandela na famille sainte, bongo nde tokokita na biso bamosusu. Paolo. Très rapide. Mama Mwilu, eloko nini tokoki kopesa na yo? Mama e, zwa lokumu na yo. Mama Mwilu, eloko nini tokoki kopesa na yo? Faki, bozwa bagi wana eke na Faki zwana mapa. So ozalaki libanda ongo ozala bien. So ozalaki libanda.